Nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe Elimo Santu. Amen. E Mokonzi, totondi yo botondi zambi opesi biso ngrasi ya kosepela eyenga ya nkitela ya Elimo Santu. Tomanyoli boni boni Elimo Santu akiteli bapostolo, apesi bango ngrasia ya koteya liloba lya Nzambe na mpiko mpe na molende, ngrasia ya boyokani, atako nkota ya bango ekokani na nkota ya baye bakoyoka bango te, kasi bakoyokana. Lokola te nkota esengeli kokabola biso te, nkota to langue to mpe dialecte esengeli kosalisa biso mpo te bomoko bozala, mpo te tokoka kotombola oyo tokobengaka bomoko kati ya diversite, l'unite dans la diversite. Osalisa biso Mokonzi, zambi mboka ya biso etondi na nkota ebele mpenza, bikolo ebele. Nkota, bikolo, ebenda bokabwani te, kasi esalisa biso awa toyambi Nzambe moko, awa tokuli batisimo, tokoka kosala manso mpo te bomoko bozala o kati ya biso. Elimo Santu, oyo akiteli bapostolo, asali te bafungola mitema mya bango. Salisa biso mpe tofungola mitema mpo te tokoka koyamba baninga, mpo te toyokana na baye banso tokokutana na bango na nzela mpe na kati ya bomoi bwa biso. Elimo Santu wa boboto, osalisa biso kati ya pasi, mingi mpenza o mikolo miye ya bokono bobe, mpo te boboto bozala o kati ya mitema mya biso, o kati ya mabota, o kati ya molongo, o kati ya ekolo ya biso. Elimo Santu ya esengo, opesa biso esengo, atako pasi ezali, kasi mitema mya biso mitonda na esengo, zambi toyebi te tokolonga. Lokola Santu Paul akoyebisa biso, soki boyoki pasi elongo na Yezu Kristu, bokolonga mpe elongo na ye. Elimo Santu salisa biso, mpo tokati ya pasi eye, pasi ya bokono bobe, mikakatano ndenge na ndenge, tokoka kobika elongo na Yezu Kristu. Totala Yezu Kristu ayoki pasi mpe abaki mo kuruse, mpo te toyoka pasi elongo na ye, mpo te elongo na ye mpe tokoka kolonga bokono bobe boye, tokoka kolonga pasi ya biso. Elimo Santu, ozali elimo ya bolimbisi, zambi awa okiteli bapostolo, Mokonzi apesi bango mpe ngrasia ya bolimbisi masumu. Osalisa biso mitema miye mizoki, zambi baninga basali bango mabe. Mitema miye mibebi, Elimo Santu, obikisa yango. Osopela mitema mibebi, mitema mizoki mafuta ma yo, mpo te baye bazoki o kati ya mitema bakoka kofungola mitema, balimbisa baninga. Ozali elimbo ya bomikitisi, esika lolendo ezali, esika baye bakoyokana te baboyi kosenga bolimbisi. Okotisa bomikitisi to humilite mpo te bakoka kosenga bolimbisi mpe balimbisa, mpo te bomoko mpe boyokani bozonga. E Mama Maria, yo ozali mama o kati ya Cenacle. Tango bapostolo basangani, bamama banso baye bazalaki wana toyebi se yo, zambi batangi se kombo ya yo kati ya bamama bazwami o Cenacle. Osambela mpo ya biso, mpo te Elimo Santu oyo azipaki yo tango okumbaki zemi ya Mesia, Elimo Santu oyo omemelaki Elizabeth, Elimo Santu oyo biso tokuli mingi mpenza na Sakramento ya Nkotisa, akoka kosala mosala mwa ye okati ya biso, alendisa biso, abondo biso, asalisa biso mpo te tokoma ba bato ba sika, tokoma banzeneneke ya bolingi bwa Nzambe, banzeneneke ya bomoko, banzeneneke ya ngolu ya Nzambe. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso banso, o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Radio Maria, likabo ya mamo mpo na Eklezia.